Jose de Londres combien de fois nga na swani na vieux Jose de Londres nga nakomi poto na 2008 le 6 novembre nasala même pas un mois sans mokanda sans kobwaka ata ngunda pamba nazala ni enregistré mais mbala moko nakatisa nakenda ti Suisse koki osamba libala Jose de Londres ekoya mokanda na riska na Suisse wana na frontière soki batokaki nga mbamo Kinshasa mpo nazalaki ni enregistré nga wana na Calvin Kinkani cameraman na nga mwana wana biso wana na nzela Suisse nakenda kosala une semaine plein une semaine plein mpona kosamba libala ya de Londres bit eza mokanda na banda kobondela de Londres banda 2008 ti lelo nazalaka wa conscience ya président de Londres eyebi yaya boma libala lokola esimbi te tika bima ata ba Belgique ba France oyo oluka mokanda aboya est ce que lelo soki de Londres azwi problème toloba eso mwasi wana moto abomi ye mpo apimelaki ye mokanda te te mambo mosusu mpe tolobaka kaka mpona sentiment te tozalaka mpe bato nga nakomi poto na 2008 nayebisi bino ke nasala nakoma na novembre nasala meme pas un mois me nakatisa suisse mpo na kokende koboma moto mwasi alakisi ke te libala eza te akopesa mpe mokanda te mais depuis wana nazonga chaque fois nasolana na de Londres yaya bima ata France basi baza yaya bima ata Belgique awa yaya bima ata kota ata Allemagne bapeti baza na bango aza nde na mokanda 2018 pardon naoloba 2008 bolimbisa eya 2018 eza 2018 eyaka presa maloba Combien de fois nabondelaka ye yaya bima bima kote oyo bapeti mpe baza baa na mikanda linga na opeti kota libala mbala moko ozwini mokanda ovandi kimia. Bonjour ma belle. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Eh, mais c'est vite ça la connaissance. Ah bon? Eh, nga Amisi. Ah, Chantal Amisi. Ouais. Bril. Kima te, oza trop beau, tu es trop beau, monsieur, je te kiffe déjà. Na oboma na ngai yo te, na koboma. Loba, loba na oyoka. Bonsoir maman. Ça va? Ouais, en tout cas namonaka trop mama nde na boye naluka mwasi moko tokofanda ne en attendant pendant 5 ans ti nzambe atindelaka mwasi ya vie na nga mwasi oyo omoni pendant 5 ans wana ovanda nde ezanga yesu oliboma na motu na age makambo oloba omona ngo eza normal boni bino batonto ezalaka boleka mungwa boye otali nga bien otali nga bien pour me dire tes bêtises et puis ozoloba oza bolo mpo olati manete ozotie mpe lokt na motu olibomba na suka Magaelo mama Magaelo mama oui oza moto ya internet okoki eza problème ya internet te esi nalekaki epa mama Congo c'est bon otie elongi na nga na minachi pourquoi Magaelo mama zela okoki ko interdire bato batia elongi na yo te pendant que osalaka na internet ozo comprendre mwasi na osala deuxième vraiment wana nde mosala bino bozwi botyaka bilongo ya bato sa kotuna Magaelo mama elongi na yo natie na internet soki bato batali début ya live oyo bamoni ke nayaki naotuna baquestion ya Raissa mpo na koprotéger yo. Et puis en plus c'est une Ah, attends chérie oh non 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 arrête arrête de faire ça oh oh bato babandaki live na nga na ebandeli parce que mwana mwasi oyo alobi zela Magaelo mama zela mais il faut ayebisa nga esika azalaka na ye oyo alingi Magali azokalela bongo na nga na mbongo na ye te aza zela zela papa lende zela yo mwana mwasi olobi kozokanela Magaelo mama mais yo Rafi Tumba afandaki deux jours azopola sikoyo tokoyebisa nzambe alimbisa tia masumu na biso mabunga na biso nyonso oyo tosalaki esepelisaki ye te akita mawa na ye likolo na biso na nkombo na yesu tosambeli na nkombo na yesu ye yawe papa kitisa mawa likolo na biso awe kitisa mawa likolo na ngai boye papa limbisa ngai père de gloire miso emonaki miso etalaki maboko esimbaki yawe limbisa nga nkolo limbisa nga yawe nasimbaki yawe natalaki nkolo Hey, papa, papa. limbisa nga Papa, stop. Otalaki, osimbaki, sujet, olosa monoko kaka Nzambe limbisa, natalaki, nasimbaki, otalaki banani? Na mosala na mosala nasimbaki. Osimbaki banani? Tongolaki biloko na Basi mosala. nini yango nde osimbaki otalaki papa? Natalaki Totika mpe na prière yango. Basi nini yango oyo osimbaki otalaki? Basi te mama, Eh? nayoka balebo. Ozalaka Balebo limbisa na nga otalaki. mosala. Balebo yango nde osenga balimbisa yo. Kasi lebo sakaka na ndenge ya mabe. Ozalaka limbisa nga. Mais sikoyo bato baoloba yo na era moto akoti yo na kimia eza era. Era babwakelaki bilo te bazongisa ye na ndako. Babenganaki ye. Ah bon? Mpo ani mpo na zuwa na yo kaka babi yo na ye kuna na concert ezalaki bozobina kaka yanga bor na era. Mais est ce que ozo remarka ke era ondire na bavideo abima bien te? Bienvenu vangasi. Eh, yo anga na bienvenu. Oyo na nga na kabelo ye wana. Mais vie par exemple ya nini eh, ya kimia. Eh, amta kimia alobaka trop te. Aosala nzei. Eh, aosala neti mwa charisme neti ye te. Yabe alekako na mbongo. Yabe mutu na biso. Na mbongo ya nyei. Alekaki na baronne sera matanga. Yo otyaki combien Karine? 2000. Yo otya atie 2000 euros. Bakali, olie nini yango? Biso toretire mbongo totangi. Aya otonda. Yo otie 2000. Yo otie 2000 Karine. Yango wana oza na ene. Karine 2000. Boke na tie combien? Babi 80. Ah, ozo, atie 80. Wambo bafuta bana ke. Nga atie na nga 500. Bon, yo c'est normal. Wakana nani? Kombo nini? Nani? Boss nani? Kombo yaki ne jour. Oyo toalaki ne nani? Omonaki Range Rover ne libanda te. Namona ya Range. Yo fo ando mata yango mpo wana mobali na yo. To alinga so mobali na loyenge te. Te, tolingi te Karine akende na ba Suisse. Tu veux qu'on te filme? Comment? Tu veux qu'on te filme un peu? Un peu, hein? Ah ouais, un peu. Ouais. Eh, les gars, Karine Kitoko boy. Eh, famille nini oyo? Oh, famille Kitoko, hein? Yoka ndenge oseka mino pembe. Eh. Ah, ben la taille, hein? Oui. Taille ya famille. Tala Sarah Tola so afungoli monoko mino. Sarah ye munene lisusu na poto, hein? Akatisaki nini? Akatisaki nini? Estomac. Akatisaki estomac po akita moke. Mais yo lokuta mabe nde ofingela ya be. Mais je te dirai, Karine esopaki. Je te dirai ma chambre si t'as besoin de moi. Pas de souci. Ouais. Karine esopaki ndenge ofingaki ya be. Te yabe mutu na biso. Yabe mutu na biso. Karine ozolemba mpo na mbongo. Te yabe Ndumba, eh? Eh, pardon. Mwana ayeba tata te. Mama abulisaka. Nga na préféré na nga basi oyo babota bana 5 na tata 5. Donc bana baoyeba ba papa ya bango ata baza 5 tata mayebi ke ça c'est mon père, ça c'est mon père biologique, ça c'est mon père biologique. Mais oyo mwana mobali akomi ti akomi mokolo boye tata azoyebana te. Era tuna mama sa elo liste basi mibali nyonso babandaka kolala ye na periode wana. Toko ozoyeba vrai papa te. Mama asaleli yo liste mibali wana nyonso yo okomi oye na papa oyo osali na ye ADN soki ye te ochange mosusu ti okotombe na oyo ya yo papa. Donc ye ntina akenda sasa bakenda nde kosalisa badi ADN ya ya koyeba tata na ye. Ba ADN ifo akende na mboka, bazalaki na mboka awa te na mboka. Wana na Mbujimayi. Mbujimayi te na Kisangani. Kisangani na mboka Bangala. Te na mboka Baswahili. Kisangani na mboka Baswahili. Eh. Eh, ere. Bongo bele balolendo nyonso yaka kosalela biso ezalaka nini yango? Ah, lakisi mole Diana. Ye azoyeba te ke Tshimpaka auta mboka. Azalaka mwindu boka lisoko ya nzungu balambeli na bakoni. Raisa tika olobisa nga mingi ko nabatela souffle na nga. Na na concert na obeta na pokwa awa. Na na ba live Tozala na concert beta nano awa tozala na concert kuna tokoya toye komatisa moziki. Beta nano ndambo awa. TikTok na nga ba bloquer nga. Eh, bongo ngo bakoki era mpenza yo oyaka kofinga bato oyaka kohumilie bato koloba n'importe quoi kosona na bana basi do yo nzoka to oza nao na tata te ya fixe mpenza oyo abota o mpenza era hein? Yango wana ozalaka sans pitié na basi. Eh, ya finga basi nyonso akanisaka biso nde toyebisa mama ya bango asala kindumba azangise tata nzoka biso ozalaka ata wana te neti nga nanga ata camarade mama bino te mpo napekisa ata mama ye tika kindumba alukela mwana papa sikoyo kanda yo ozongiselaka biso bana basi eza ya nini? Bon, yango wana mpe afutelaka mama ne ndako te hein. Mama ne azosouffrir, mama olala na ndako ofele. Ah, Naosalela tika boye ko bebe. Oh. Naosalela mama cagnotte, Raissa naobima naokeka savubu pardon. Naosalela mama cagnotte. Donc nazolanse cagnotte mpo na mama era kala mingi te ezobanda. Saka tika oloba boye ko ebele ba nini oyo ba vantage nyonso yaka yaka nango mama na ye azangi esika olala mama na ye azolala bisika zela nanu hein zela nanu nga nasalela bino video eh, adresse fixe ya mama era nauti na video na motema mpiko ti nalati bino na porte tomona kazie libanda batie mwa molangi ya koka ya petrole kote oyo molangi ya lotoko zela nazobima pardon ozoderange nga kabisa latala akei ake kofilme ndako akokoma avenir avenir ranger te mpona mpona tiango wana mpo eh, mpo bato bando ya otala biso no oui fo bato bayeba te neti bagravi barabi nakokoka koepengle te nani akoki koepengle lele nga ranger oyo likolo nkombo ya ranger namoni ndeko moko akomeli nga na se fo kotya ranger likolo ok osala biso yango wana biso tokokende kozwa ndako na nse wana na rez de chaussée nga naoya naokende naokende canada nazala wana na montréal tozala wana na rangère adresse ya numero yango wana na porte eza mpenza kitoko appartement yango surtout liboso na yango tozala na rangère eya propre 1825 mm.